Tindika, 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 ebe lalo, tindika, lalo. Eh, ndi, unatumije. Ibale mututu. Ok, merci, Mr. Lalo. Et Na moputa da futanga elo te, asalelanga elo te. Yasalelanga elo te. Yanga senga longa, asolola kilo. Mais yo oza na Sakotaka nga, atangisaka nga te. Wana ndosaneka stratégie mpo akosaka bato. Mikolo mpe eleki, bon nazi ah nasala elo te. Bafutanga elo te. Nalongwa na nga. Eloko ya malongo eza te. Bon nasasi nalongwa kaka. Nga 12, 12, bar 13, 14. Mbaki yo. Baza ebele. Ye moko mpe bosa ayambaki ngai bafanatiki basouete nga kaki. Ah. Peut-être aza mystique. Eza solo. Oh. Mwa eloko ezali. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Kombo nga bato badeforma nga na inter nga eza bato ebele apo ba Cynthia, c'est toi. Avantage ya spiritualité ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu azala na bakombo na bango mwana ofifi mais soki omemi kaka pondu omona mwana pondu imia papa ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe alingi nazwa mpe bambongo na nga bien, yango na préféré nasala nanga vie oyo. Toyebi kesi. Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. Il y a des choses dans la vie qu'on ne peut pas négliger, mesdames et messieurs. C'est l'expression et l'impression. Vous le savez, à chaque fois que tu peux apparaître devant les gens, ce sont les premières impressions qui restent. Quelle est l'impression que les gens gardent? Boutique d'habillement, exemple à suivre. Poto na poto, chez Odilon Mapuya. C'est vrai que l'habit ne fait pas le moine, mais on reconnaît les moines par leur accoutrement. Ndenge to beti boye. Toza awa na Opala 24. Na croisement ya direction Gambiana avenue Opala na coin wana kaka. Exemple à suivre. Exemple boutique. Collection à collection, nouvelle collection. Pour vous qui aimez la classe, mesdames, messieurs, voici la solution. Odilon Mampouya, exemple à suivre. Exemple boutique. Odilon Mampouya. Alain Lele, rien à dire. Odilon Mampouya, Odilon Mampouya. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, de partout où vous nous suivez. Vous avez choisi une Nouvelle Tendance Télévision comme chaîne d'attache. Nous vous disons infiniment merci. Encore clin d'œil spécial, Nabino tout oyo, bopé sa confiance dans la chaîne Nabiso. Et puis, bozo continue à s'abonner davantage encore sur cette chaîne. Nous vous transmettons les salutations de la part de toute la grande équipe qui nous accompagne aujourd'hui. La prise de vue, tout ça, dans Jordan Panzou. Et à la réalisation également, nous avons l'assistance de Alidor Tramontina. Alidor lui et Tramontina que nous saluons. Alors, mesdames, messieurs, vous qui soutenez cette émission de loin comme de près, infiniment merci à sponsor officiel. Il y a émission Nabiso, il y a Gianni Sita Tchunga pour Tobanga Mituri depuis Switzerland. Merci na Taboufat Top Model, puisque déjà bientôt à Kinshasa. Merci na Maloris, la Congolaise Malolo. Véritablement femme d'affaires, Chouchou Natati, la Nazalaka, na Yo Moko. Merci na impresario Claude Ndombasi, mon vieux Odilo Mampouy, exemple à suivre. Yama Rachel Moussolongo, mon vieux Eva Moirena Autriche. Je penserai également na Bayanga, Owazala tout le temps nanga. Chancel Mbemba, celui qui fait la fierté du football congolais. Encore un footballeur à Suisse. Francis Beto fait bonne année Nicaragua et Arlette en mer double. Sur ce plateau, nous allons recevoir un artiste. Qui est cet artiste? Obo découvrir ah, on a une émission Oyo. C'est une émission sans polémique, mais comme vous le savez, nous avons toujours comme objectif de promouvoir notre culture et aussi surtout aider les artistes et musiciens à aller encore de l'avant et tout en protégeant leur carrière qui est tellement na valeur et puis aux autres tena ming mingi sur yango. Nous allons recevoir un artiste encore très très jeune, Mister Lalo, c'est comme ça qu'on l'appelle, Bébé Tchor. Na etome kakosola. Ça fait beaucoup de temps depuis que cet artiste de Yamba était généralement à Zalarane tout le temps sima ya mutu. Moi un père Yambe mingi ezate parce que quand même compte tenu aussi à maturité musicale et aussi parce que c'est un enfant, il faut qu'on protège de temps à autre. Mais il y a une nouvelle qui m'a plus tiqué et qui a poussé à ce que Nameka ko recevoir ye to solana ye to yeba qu'est-ce qui se passe tout autour. Il y a Mister Lalo, Bébé Tchor. Oyo boyeba, oyo bomona mona na ba image, plusieurs images, mais en fin de compte, il a quand même grandi akoli parce que moi mikolo ezopusana. Mister Lalo, bonjour. Bonjour. Boni nanu santé? Bien. Ah, tomoni yo lelo ndimi oleka na émission. Nini esali nanu ke oleka na émission? Mpona nini osepeli oleka na émission? Nga moko. Yo moko kaka? Eh. Alors, tozonga mwa moke na nsima. Mister Lalo, bébé Nchor, bayebela yo quelque part. Na ba image d'abord, bandomona kaka nde ozobina na yo na nzela et tout comme ça. Et après, oya okóma na epai ya artiste moko ya baartiste minene na mboka na biso, Tade de Montikil, que nous saluons en passant. Mister Lalo, okutana na Tade wapi? Bon, nga nakutana na ye na Chimbondo, tonton novanda na bamayoyo biro nde moko boye. Moto ayaki kozwa ngai, ayokaki ke nazalaka musicien, nabinaka, nabwakaka yango, amemi nga na orchestre Tade. Mais à part wana, ngai ayebaki ye nani te. Ah, napesi président Tade bambote. Je te souhaite bonne chance. Mister Lalo, abi je te souhaite bonne chance. Ok. Ntango bokutani na Tade, Tade azwi yo, abandi koencadre yo, bovoyage mpe na Tade, okende Angola na Tade? Ouais, tokende Angola. Ok, Angola na Tade, mais eyebanaki yo ofanda epa Tade wana? Ofanda epa Tade te? Nandofanda pa Tade liboso. Tonto yo olonga wana, tala vi ndako boye na Mbinza. Ah, bakota ba tolobaka te, tobomba. Après wana na yo evanda pa biro na ye, ataki ngai ndaka biro na ye. Navandaka kuna mpo kuna makambo ezalaki ebele. Atia ngai ndako ya biro nde navandaka kuna. Mikolo mpe eleki. Bon, nazi ah, nasala elo te, bafutanga elo te, nalongwa nanga eloko malongo eza te. Bon, nasasi nalongwa kaka, nana choix te. Mister Lalo, olongo epa Tade de Montikil, je crois quand même que wana no trop trop jeune, mais yo kolongwa oza na mwana moke. Lelo ah, olinga nanu te ofanda place moko baencadre yo, yo sepeli mbala moko olongwa na yo, okende okende orchestre mosusu? Place moko na ofanda mpe c'est pas Tade, nakoka te. Ah, okoka te nde? Kuna nga nakoka ofanda te. Okoka ofanda epa Tade te. Alors tokomi, okomi epa Tade, Tade azo encadre yo, tomoni quelques productions d'ailleurs, on amona mona yo osalasala baspectacle. Mais lelo idée ya kolongwa epai ya Tade, okende epai Héritier, euti wapi? Est ce que eza na bato oyo bayaki kosollicite, bayaki koconvaincre yo okende epai Héritier, to yo moko ofandi olobi nga na sepeli nakende sikoyo epai Héritier? Nini esaliki yo oke epai Héritier? Bon, nga moko nazwi décision na ngai mpona na choix te. Ministre alobi ke oyo oyebi ke oyo eza télévision, bato baolanda yo parce que balanda mpe na baémission ebele. Oyo Tade comme étant papa na yo, bakoma kobukola comme papa na yo. Lelo olongo epai ya Tade, yebisa biso mpo na nini oponi kokende epai ya Héritier? Nga moko naponi yango, nga moko, mpo Tade afutanga elo te, asalelanga elo te, yasalelanga elo te. Yango esenga alonga, asolola kilo. Mais yo oza na besoin Tade afuta yo nini? Parce que yo oza mwana ti efale bakotsoka même classe otanga na yo, yo oza na besoin oyo alobaka classe, classe akotaka nga, atangisaka nga te. Wana ndosaneka stratégie mpo akosaka bato. Azwila yanga kaka prof, prof yango nayebi te so prof nde nini, nayebi te. Bon, on comprend quand même, hein. Il est encore trop jeune certainement, mais tout ça là, il faut tout s'adapter na place na ye po tolobisa mpe mwa mingimingi mpenza mpenza te. Bon, entre parenthèses, bazwi le prof, efalaka bando mpe soko, mais etombe ke obanda otanga te, oke pa Héritier Watanabe. Bokutani na Héritier wapi? Epai te, epai te. Okutani na Héritier te? Na rep. Parce que nani amemaki yo na répétition ya Héritier? Mpo yo oyi place Héritier arépétaka te, parce que okomaki kuna ndenge nini? Nayeba te. Ah, nayebi kuna na bana kala. Avant nana azongela kote na ye, azalaki nano baka mosusu elandi yango. Après baka wana eza na katikati, so oleki aveni wana, oyo wana kuna nde répéti na wana, aye olongo wana mpe azongi kote na ye. C'est marrant en fait. Azalaki na avenue wana, après olongo akoti na avenue mosusu, sikoyo avenue ya katikati wana akoti sikoyo wana. Bon, ok, bref, tu comprends quand même ke oyebi place Héritier bandaki korépéter. Nga na besoin nayeba. mpo okende epa héritier parce que héritier kokutana na ye mpe eza mpe facile te. Ah, biso toyebi parce que tozalaka na héritier. Kokutana na mpe na héritier ezalaka facile te. Siko yo mpo okutana na héritier, bamonaka mwana mwa moke boye aoki luka ogoga. Siko yebisa biso nani oyo atutisaki yo na goga? Ebulema. Ah, ebulema nde moto asala ye makambo wana eh? Ah. Ah. Donc ebulema moto ayebi musicien otata ya tade amemi ye pa goga parce que il faut toyebaka. Mais bon, de toute façon eza choix na ye. Okomi lalo avant tokoma nano na epa héritier, tozonga epa tade. Eloko nini, vocal nini oyo oyembela tade mpo econvaincre ye amona keno oyebi musique? Allez, de Kasai, de Kasai, de Kasai, de Kasai, eh, Katanga, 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 Chile, Bandundu, Bakongo, olingi Dubai, zwa. Alema, melema, melema, Alaska, Tandete, Alaska, Kitoko te, eh, Ngiza, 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 eh, bébé, la loi, lela, les enfants, les papas, océan, Diallo, berger Thierry. Donc wana nde eloko cri obwakela ye tade? Eza ebele. Eza ebele, mais koyemba oyemba te quand même. Yoka, osalaka animation kaka? Nga animation na danse. Yo animation kaka na danse. Bon, siko nga, puisque nga ere na yamba baartiste musicien, nalinga plus bato badécouvrir ke aza artiste. Nga na osimbeli micro, yo ozobwaka, ozosala mpe na danse mpo bato bayaki oza artiste. Okoka te? Nakoka, nakoka te ndeni eya monde musique. Ya monde na musique. Musique so okoki te, olali. Oh, so okoki te, olali. Kasi. Bon, ça va, Mister Lalo, mpo alala te, totala soki akoka. Bon, yo kotelema no, nga na ozalaka awa na osungoka na ozala awa. Soki bato baotala na télévision, bamona sikoyo eloko nini oyo osala sikoyo. Allez, de Kasai, de Kasai, de Kasai, de Kasai, eh, Katanga, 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 Chile, Bandundu, Bakongo, olingi Dubai. Allez, tindika, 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 bébé Lalo, tindika, Lalo. Eh, ndi, olaki midi. Mibale mosusu. Ok, merci Mister Lalo. Et epai héritier eza na bato baza ebele quand même kuna, eza na baanimateur baza ebele oyo naopesa mbote. Nayebi ambulance d'Angola aza kuna, nayebi ke Bercy aza mpe kuna, naopesa bango mbote. Leli bambote ebele oyo be Mister Lalo. Est ce que okoka? Nakoka mango makasi. Nga na ozinda bango ka milie. Yo ozwa bango milie neti cri nini oyo okobwaka epai héritier, omoni ke eyokanga? Parce que oyebi ke ambulance asala maseki te. Eh. Bercy mpe aza kuna, asalaka mpe maseki te. Baanimateur baza ebele, baza place wana, baplata baza. Baza ebele. Bwaka mai na nyangara, bwaka mai na nyanga, nazobwaka mai na nyangara, bwaka mai na nyanga, eh, ingende makanza ya ngambi, bwaka mai na nyanga, nyanga kaleki nzembo nelengi mama, bwaka mai basi nanga boza wapi? Ah, boza wapi? Basengra bobatami batindeli nga shemesha, nalia ye munini, nasale bikor bishi, eh, munini, nasale bikor bishi. Osale nini? Bikor bishi. Oyebi ke bon, Mister Lalo, nani acréelako bacri oyo? Parce que bacri ebisaka quand même mpo ocréer cri, nani obi oyiba biloko ya bato? Ah, ngai ayiba biloko nini? Ngai yanga moko. Ozwela yango wapi? Oh, mais na créaka ti so nakei na mai nde tikima bo na créé, nakendaki na mai, nasokola, nakuti mami tozosokola na mai ye. Ey, matimba, sauve moi, eh, sauve moi, eh. Allez matimba, sauve moi, eh, sauve moi. Donc eza ebele. Matimba sauve yo na nini? Yo oke mai, oke kosukola. Nakuti mami tozosokola. Okuti matimba mpe asukola? Mami wata. Mami wata asukola. Nagangi matimba, sauve moi. Ah, ok. Siko matimba wana, matimba na nde nani? Matimba wana ogangi wana? Wana ndenge base. Lisolo à base. Donc merci beaucoup mesdames, messieurs, nous sommes très très suivis des côtés de l'Angola parce que bato dans la en Angola et également À Brazzaville, nous sommes très très suivis. Eloge Akwala, le patron, il y a Exo Business Service, agence ya munene, Oezo, 5 le deux rives. Eloge Akwala, Mbote ebele, lui c'est vraiment c'est un boss et puis ayebi kosolola. Merci également na bandeko tout oyo baza côté ya ya, ya Brazza, oyo baolanda biso à partir ya Suisse, ya Gianni Sita, je valide. Tchonga Mputu Bangamitour depuis Switzerland et très très bientôt on sera à Kinshasa avec euh, Tabou Fatou top modèle. Véritablement femme d'affaires Tushuna Tati là, mbote na yo. Ozoli ba ekomi makambo base awa. Yo mpe ozala na base? Eh, nga aza na base ingrat. Nga naza base ingrat. Eh, base ingrat. Sololi lolo lobi nga na trahi yo. Po nga naza base ingrat. Oh. Donc soki moto asololi yo, alors bato basungaka yo te mpo soki moto asololi bien te. Eh. Bongo te. Eh. On eza na ndenge 12, 12, bar 13, 14. Oh là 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 là, je vous jure. Wana ya ndenge ya 12, 13, 14. Eh. Bazenga. Oh, bazenga. Eh maman le liste na congolais, bambote ebele. Mm. Mama emesa nduku. Mm. Ye wana kuna na Paris, mbote ebele ko tozali. Shivashuli Shama, Shama Kabunda. Yayo yango wana. Mm. Ça c'est Mister Lalo quoi. Mais euh, Mister Lalo ingrat. Bafuli epa vie na ye après ekomi lisusu bon de toute façon bonne chance na yo parce que okomi déjà epai ya Goga. Alors okomi epai héritier Watanabe bamisi banani oyo bayambaki yo? Baza ebele ye moko mpe bosa ayambaki ngai bafanatiki basouhaite nga kaka ba bonne chance na bamusicien ye moko. Mais est-ce que obwakaki mpe? Panzaki eyokaki komataka na mati bato mama basali siècle bosalisa bango bazonga baboya ah, bosa nga nasalisa bino bozonga bino boboya ake na ye mais ayokaki ah. eh, talipeti aza mystique oh. mwa eloko ezali ale liboke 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 eh, liboke ya tete ndaye ele ya mama tete ndaye asalasala asala nini jifashili shama sakana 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 eh, lala sakana na joue lala sakana na joue Eh, ekomelako mpe bamasta no bazalaka banani banani bana mike mikolo bamasta na yo ozala bamasta te eh, nga bamasta na bamasta oza bamasta no bana mpe bazali na mikolo ah, neti banani kalage criminel oh. diego ndaya ah, donc wana bamasta no me ya mikolo eh. ah. nde chanto Eh. Ebongo sikoyo ya mike. Ya mike hmm. baza ebele. Ba Benjamin, Stéphane. Ah. Eh, ba Louison. Okomi epai héritier bayambi yo obwaki omonaki Bercy te omonaki ambulance te kuna mona ye bango basala ngani eh, nga mpe nasala boyo obanga ye bango te na ngai ya chafa is mabunda na is mabunda na ngai ya makambu eh. kuna eza mona miziki ya makambu kuna so omeki balie yo oh. donc yo moko okoteli bango mpe esprit uh, is, is mabunda ebulema bino mambosa mwana oyo non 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 donc yo mpe batie yo mpe otie eh, totyani banobwaka wanotala bango no ndeni oyo ozoba mpo ezala mpe ozoyebela ti ayebela ordona tala soki moto oyo otala nga na liso nini nabeta bango kara bakenda nga eh. tala nga na liso atala nga na liso tinga mpe nazaka na makambo na ngai chancel mbemba mbote ebele donc yo kaka makambo na yo osali makambo na yo obwaka combien de cri ebele ah, bo yo obanga te bayibo bacri eh. eh. bango mpe baanimateur bakozwa mpe cri no mo wana bayiba hmm. loba basala na ndenge mosusu babalusa yango mpo bapublike deja eyokaki kama mpo bafilme Mm. So ibi eh kina yo te ya batu ya bebe chori ya yo te. basalanga alamba yango loso pondu mm. matungulu likolo mm. donc abalola yango kaka mais bebe chor Nde osala musique boye, ba animateur nini oyo soki ofanda oyebi ke ah nga pena bebe ntsho na mwana moke mais un jour naza na besoin nabwaka neti vie oyo oyo oyo. Baza banani? Bill Makiton. Bill kaka? Na Tutu Kaluji. Na Tutu Kaluji. Oh. Yo era Bill aobwaka aosala ba succès yo ozalaka te ozala nano obotami te oza nano age nga na 14 ans donc 15 ans. Mister Mister Lalo en tout cas donc Tutu Kaluji kaka na Bill Clinton na Macintosh. Et bon bavena oyo bavena oyo basala makambo mikolo oyo. Bavena banani okotangela ata kombo. Yo sikoyo okelanga ndenge ya ignorance. Yo oyokaka bango te. Album héritier oyokaki to oyoki te? Ah, nayokaki. Oyokaki eh? Bambote ebele ambulance na Bercy, bambote ebele. Cri nini ambulance oyo déjà oyo oyoka esepelisa yo? Bazoluka wata bakomona ye te bofungola mapata botala Gucci Gucci abonga na gelou PDG papi seule hey. Na dasa ba kinois eba mama kingo ngingo ba maître ba vimba kentos likolo kobeta gauche droite ye ye nana babenga moto tembe na mboka yo wate toto ri na tikala na pouvoir ba wenge wate oyo mbala oyo kobwaka te papa ba dossier na ngai ezosimba simba ekoti salanga papa kolemba te Eh, sala yoyoyoyo nina okembo na nga salanga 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 papa kolemba te tete ndaye asalaka ebele maboko banke baza beni na nzambe kobana druma fina bango tata tata eh, tokobina bango eh, wata nabe olingaka mingi kotoyo kotoyo olingaka mingi kotoyo Ebongo amama eh. mama papa kitoko amama e amama ah, namoni ekotaki yo mpenza eh? sikoyo ya Bercy ya Bercy ah. Ya Bercy eza te eza te ya Bercy te video yo olala te nolala yo olala te kanga ye landa ye landa ye landa ye yo yaka kia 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 video video sikoyo na bien na baanimateur mosusu oyo basala babwaka mpe epa Fabregas to epa Fally déjà oyoka non oyoka te bo tozongaka c'est pas vie na otade mpo nayebi ke yo kuna quand même outa kuna elo cri nini déjà ya wapi ya kote kuna place outa wana eza na créaka napesaka makambo na bon yo opesa eloko kuna opesa eloko te napesa eloko te eloko nini opesa ndeti ndeti you and me mwana mwana tokobota mpe mpona tokobokola dok elula ye akolala wapi akolala wa na mutu na makolo na mutu na makolo ta mutu ta makolo ta mutu ta mutu e ta mutu ta makolo ta mutu ta makolo ta mutu e Merci beaucoup, Mr. Lalo. Donc, nous te souhaitons une très très bonne chance. Certainement que mon musique est dans la réalité, dans moins belé belé. Alors, Ozache Pawata, bonne chance et puis également, Tosenga na Wataka, à prendre soin à il y a Mr. Lalo. Et surtout, ce besoin, il classe, hein, et ça l'a bien. Donc, je crois déjà à son âge, déjà en retard. Ce bon, ça l'a bazongisa ye azwa ne fils que nos ba notion de base atanga mwa moke esala bien parce que carrière musicale lelo ekoma osenga mpe po mwa classe niveau classe emata po esala bien. Mr Lalo Wata akomi patron na yo nini okoyebisa na bafanatike ya Wata tu oyo bazolanda sikoyo okoyebisa bango nini? Basouhaite ngaka bonne chance. Mais est-ce que okoka charge wana ya pa Wata? C'est ça le problème. Bakondima ozala na wana mais est-ce que okokoka nde? Nakokoka poto nanisana na makambo ezozango baje. Mais makambo yango nini oyo oza nango? Po makambo babimisaka boye. Mama Louis na congolaise mbote ebele. Miss Lalo, Tokende na biso na suka ya émission na biso, mais na na besoin plus nayeba, est ce que osambelaka nanu? Yo nde oza place wana, est ce que osambelaka? Osambelaka. Oke na église nini? Nga nasambela na bima. Osambela na bima. Ah. Donc mpo na yo musique nde eza boye, oyebike musique faut simba kisi, faut ozala na mwa eloko moko boye mpo epermettre biso avancer, ezala bongo. Kaka étoile nde étoile. Étoile, hein? Bravo. Nakanisa kutu yo kondima kutu kisi, parce que nayeba soki ebulema déjà omemo na nzela nini, soki nzela nini toyebi te. Alors on va finir cette émission, je crois quand même il nous reste combien de minutes, Jordan? Ok, voilà, tozonga susu danse nini susu ya sika oyo déjà misala lwa sali. Eh! Tovanda, tovandi. Eh, tovanda, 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 tovanda. On est à Dasha Dikos, Dasha Dikos, Dasha Dikos. Eh, tomema kuna. On est à Dasha Dikos, Dasha Dikos, Dasha. Eh, la la sakana na joué, la la sakana na joué. Donc eza na mabele. Lalo, ebele ti baotala biso boye, bana besoin bayeba baparent no baza wapi, baparent na yo te, papa na yo, mama no bazala wapi, parce que osala musique mais bayeba quand même. Bon, papa na ngai Bamosu oloba yo ozala kota Bumbu, ozala soki wapi, outa wapi na baparent no bazala wapi? Nga papa na ngai akufa, mama na ngai azala, azala na Bumbu. Azala na Bumbu. Est ce que okenda mpe otala mama na bino? Lobi nakende ya kuta. Mama ye mo andima osala musique? Andima. Lelo soki esali ke bato baotala biso wana balingi basoutenir yo, eloko nini oza nango besoin basalela yo? So balingi basala eloko nini, okosenga epa bato basalela yo? Bacréele nga kaka. Ah, bacréele kaka yo, yo moke okumba nde? Ah, wana wana biro bakumbela ngai, banda okumba e toke boye, mema kuna, toke kuna. Eh, yo ketiela ngo na essence, kesokola ngo nano, keteka pina mopepe. Donc lalo oza besoin ya car. Bon, bato baolanda biso awa, nayebi ke baza baresponsable ebele mpe balingaka mpe mamba musique mpo basunga yo. Oza na numéro de contact, numéro ya téléphone ekopermettre bato babenga yo? Ezali nango plus 243. Ya Willy Mouchen, véritable code mondial, plus 243. 89. 89. 28. 23, ok. 23. Plus 243 89 23. 23. 28. 28. 647. 28 647. C'est le numéro de Mister Lalo. Vous qui avez besoin de soutenir cet artiste, bien vous en avez besoin, vous allez en contact naye, Borosola. Et puis si c'est pas que mutu soit yambi na téléphone, boye ki aza mwana moke, c'est tout à fait normal, azala pe contrôler, contrôler, azala gérer. Donc beaucoup t'as peine tonton moi sola bien, Borosola na ye, de temps à autre pour encadrer moi et puis ko pese coup de pouce akende liboso. Lelo mosala tosala ezala kaka kopromouvoir culture, toza na besoin toyeba et puis baoyo bakoki mpe koencadrer. Je pense que il serait aussi mieux soki moto aza bakozwa mpe en charge mpona kotangisa ye, très très capital, très important. Donc des gens de bonne foi, bonne volonté, ceux qui voudront à tout prix bagarder batalent eza na kati na ye, bakoki kosoutenir, kozala en contact na moto oyo azozala na ye, oyo azoencadre de temps à autre, bakokotisa classe, bakofuteli minerval et ekosala bien mpona mwana, parce que tosauve nanu ye, tosauve. Arrivé à un certain niveau, s'il n'a pas de niveau d'études, akosuka, akokoma borné, akoyeba te mo ndenge nini akokosola contrat. D'où toprotéger, toaider mpo lobi na ye ezala mpe meilleur. Alors tokomi na suka. Mister Lalo, mabanga yo mpoza mpe na bato obwaka? Bazali. Banani wana baza esi bato yango baa na mbongo? Ya Willy Musheni, kode ya mboka, bambote ebele. Koto ozali Jivashi Lishwama, bambote ebele. Mama Lolo Gris na Congolaise, mbote ebele. Jama Kabunda, bambote ebele. Bwaka Tabu Fatu top modèle. E Tabu Fatu top modèle, nabosani, mbote ebele. Bwaka vieux Odilon Mampuya. E vieux Odilon Mampuya, yango wana eyokani. Bwaka vieux Eva Mwari. Eva Mwari. Ya ye wana kuna. Sikoyo zela obwaka sikoyo grande puissance. Ah, nde naza bone bikeno ti ozobwaka ye. Yo olobi ketch. Bapesa bapesa ata jeep. Eh. Bon, soki ye asololi kaka mbala moko nazwi kaka na ngai napesi yango. Ngai apesi nga mosusu. Ngai ngai apesaka ya jeep. Oh, biso lalo. Eh. Nga nazomemelo makambo. Okomi na jeep. Bon, ça va. Boka sikoyo ya Gianni Sita. Ya Gianni Sita. Na Switzerland. Na Switzerland. Sikoyo wana lala pongi pongi ya ba bébé ya Gianni Sita Chunga Mputu Banga Mituri depuis Switzerland très très puissant très très crédible. Natiki mono Miss Lalo na maboko mayo. Ne balobaka na losambo. Natiki ye na maboko na yo osala na ye oyo oyo yo olingi nayebi ke losambo ekomi loba kaka amen amen baloba bongo ti ali dekasai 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 e eh, katanga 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 shile bandundu bakongo olingi dubai swa nakendaki na mai nasokola Nakuti mamie tozosokola na maye madimba sauve moi eh, sauve moi toleka liboke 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 eh, liboke ya mama eza ya papa papa asalasala asala nini tetenda ye maboko banke sakana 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 bwaka mai na nyangara Bwaka mai na nyanga nazobwaka mai na nyanga bwaka mai na nyanga ingende makanza ya ngambi bwaka mai na nyanga. Merci Nancy Sana, yo na le micro. Mesdames, Messieurs, c'en est fini pour aujourd'hui. Un grand merci à vous qui soutenez cette émission de loin comme de près. Infiniment merci à Iboulement également qui nous a contacté pour euh, recevoir cet enfant qui est aussi un artiste. Un grand merci également na bandeko tout oyo basoutenaka émission oyo. Si vous avez aimé cette émission, dites merci à Alidor Louye et Tramontina au four et au moulin. Dites merci également à notre chef Jordan Panzu, l'homme le plus doux. Merci na bandeko tout oyo basoutenaka biso. Mingi mingi vous s'abonner sur Nouvelle Tendance Télévision, culture d'excellence au rendez-vous. Ponanga tomonani mikolo ekoya natikeli bino sikoyo Mister Lalo ye moko asala makambo yango nde asalaka zela nasunga yo mpo yo wa brutal trop natyo awa mpo na aide yo bon nga na tele Mameme Sanduku na Paris bambote ebele Jiveshi Shwama mbote ebele Jean-Marc Kabunda bambote ebele Ale de Kasai de Kasai de Kasai eh Katanga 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 Chile Bandundu Bakongo olingi Dubai oh elubu ya mama kitoko yango na mesa na kolia mama alambelaka nga bien eh, mama edite gemena onyati mwasi ya pembe mwasi ya mwindu ka bien ka bien azala monene azala mokuse ka bien ka bien azala awa azala awa ka bien ka bien alidi.